Bonjour, bonsoir chez vous, bienvenue dans votre émission de Motada. Je suis là, Maureen Bola, la fêteuse de la presse, autrement dit Bakanda. Abonnez-vous massivement à la Tinika Makambo, Toto Nimbisaka Kazaïr, Kanezela. Merci beaucoup à mon boss Papi Kelly, il faut que ça, merci à Jerry H, à ma B0. Merci beaucoup à celui que l'appelle Yaouli Michel Code Mondial. Merci beaucoup à Maman Lisée Matondo. Actualité exige. Mais là, moment de faire go là. Aboyi ba chroniqueuse ba chroniqueur ba taille micro boy écoute ma campagne ba finalement les années donc tout ça moi analyse tout ça moi analyse et ça moi surprise nous vous découvrirez bon mon naïmoko anga assez présenté rapidement je dis bonjour Maureen Maureen Bola na masa na biso na caméra Kevin en tout cas na monima Kevin na kotika na style ya Ramada en tout cas Maureen na sepeli na ndenge vraiment oyo otala biso talaka mwasi kitoko boyema na malile langa longo na yeka kabite po eza musana na bino eza musana na bino na sepeli na yo kaka yo mes première fois na mona yo na monima na kanse ni na mona longeza kotenga veni na moma elongi vraiment aspect physiquement na loso loka bobila dawa te yo masarate la kisaka eza yango te la kisama yango yo mabota ko botama tu na sepele mandenge na moni yo mosa leki nzombo na lengi leki liboke mpoka na lengi en tout cas na sepele ya trop tozaka na travail tozo travailler kaka na zape toujours na studio na cité. Merci beaucoup pour la ndoba yebake bani ba yebake za nani ce qu'on sale le moment le moment après pour se présenter merci kaka. Akaimbo memo kena o Ibo memo kena yo Jésus dania se mota yambo mwana mama di makese bono yorele papa na melina na machese sojoko kamote masile glezone wo ibo memo kena benanga tona na more maka benanga nyango kanga o ambia kaba ko kero ngita onga kala keme ko tabo choboli la vero koso ika kilo mekaka bakosuka kamba kero kwa koto la kera kemo fa kombolo kwenda uze ya katso kimome mange no yewo benanga tona na more maka benanga nyango kanga o Manisa chipuki kasumane ya ayori yo mani yo baba ya iba on s'est présenté baeba ouais nga komona ngai bienvenue succès yo mwana bino mongo na uti wembela Jésus de Niance Motayambo. En tout cas, bana miki ici bayoka déjà mo extrait na ba YouTube banini. Yé moko déjà Jésus déjà makamuteza pa na ye na ba yekoli na ye ba vena so ba manix tipuki kashiman bashiko mashiko mabele mambe ba edo muzamba ba ya dadangu bana ba maman de tibambe ba nisha pinji et staff tu à Jésus de Niance sina kutena déjà na ba yekoli Jésus déjà makamuteza pepele ya desimena wa na so banda clip ba vena nga Claude Lukeba kono kala mingi te ba koli na ngezoya ona bilamba clip en tout cas ngamona yota na embeli mutu azo peser blague te Jésus de Niance Motayambo. Voilà, Jésus de Niance Motayambo, mais tous les gens qui ne viennent pas, ils m'ont imaginé les qui, à boy coutu, bah journaliste, c'est bâti à ta micro, abi à l'obaté, ou à l'obara, bekara, est-ce que rien, soit bon, bah, monsieur, la biso, pour, bah, monsieur, bah, il a biso, biso, tu es là, monsieur, pour n'en pas de sango, yama, nabango, parce que comme tu as niveau, il y a robot, tu es batté, source, non, vous avez un nini, comme tu as niveau, Jésus de Niance, il y a coûté, bâti à ta micro, sentir à ta caméra, je dis à quoi? Moni elo mso ezali ba mise msusu ba boya na bango Jésus le mso atali ya ba chroniquer mso ko biloba loba yoka o biso mto sala biso mto sala boy biso le msusu tango Jésus ba naima ma musique ba journaliste na bazala ite tango ba naima ma musique faire tanga azano na wenye 4x4 tout terrain bango nyoso tu ba JB ba président JB ba Weranson bango emso journaliste na bazala rati po comme msusu biso mto fula bango Dim to sala boy, dim to sala ba koma boy te.
même si bino bobimi lelo bino boyena bino lelo boyena na ndenge moko ya bien mais mususu ba journaliste mususu wana mama ki bonga yo ki danger ba nini yango tele mususu ya boye kina mususu ba canal wana et ba mususu ba bike mususu pa Monique ba rando ameka sala biso lo moko ko benda su chaîne ako batusi balo bakaboya aboya na loko bongo to éviter yo pepe la faire rigola et comme que ba rando na epe komi ayo est-ce que ça bongo ça bien te ba bo Jésus de niasa ko banga rando Jésus de niasa faire rigola ko banga rando te eloko bango bazana ngo faire rigola na ngo mapangu ndako mituka azana ngo so awobanga nani so bango basimba ka ba $100 ye pa simba ngo so awobanga mutu te ye moko andene alingika ka te azaneka kimia boyine mama loba wana pona mboka na biso yo yebi okoloba boye mutakebo balusine ne mususu ya moto koma préféré te même biso pe to koma na moi ba contrôle mo bona be mission to lekana ba TV kebo yo loba boye mutu mususu pa ba mususu koma akende ti na chaîne wana bazu image bakena ngoti na parquet batala koto yo finga yi mutu wana so tanga ikombo mais so koloba no ba parabole pour me ati mais so tanga ikombo na miso à l'état ba mona te tanga ikombo na ye ya on bazaki na ba innocente mais ba sibir que conséquence ikola loko moko et comme tina batu nyonso musique ezate musique ta biso nyonso next biso ba fan à faire rigoler to regretter ma casse mona que on vraiment est bien té moni biso bino ba musicien to soutenir bino to panta sango pour la musique na bino parce que biso to yeto to lobelo msute to le baraka musique ningi zo kende na ndenge awasala musana est-ce que to kamwe faire rigoler boutier micro balingi kuté ngo sentir te après cette réponse mon côté quelque part to yeba péter et comme matina niveau ya bongo kwa nini siko eloko nini eloko musu eza moni Jésus de Nias ndenga za wana akomo boya babiloko mususu moni babiloko mususu ezale musu ya koloba boye mutasala ngobele musa ko sala surtout ba ndeko na biso ba mission internet même musu Jésus koloba likamo boye ye kuna ketcha titre moko boye comprendre ce que mutu atango tie titre moko mutu na tali boye ah mais ndini titre ngo za boye bamso mona atie titre boye mais olandela ngo boye ezango bongo te bamso ko moluka ba titre na bangola ba marque moko boye omoi ba titre na peze boma batebele ti mutu musanga mutu moko nga bebisela nga cop na nga cha deveni succès asala ki bote nga bomela nga cop na nga na benga ma journaliste mo internet nga papa chika ba titre wana yo bomela nga makamuna nga pa faire rigoler Jésus de Nias comprendre yo bomela nga makamuna nga folu kala musu ba titre musu yo rocha po ba titre na pe bomela batu ba je donc bon quand vous comprenez que non fait rigoler ta boy na ba désordre c'est déjà réponse mais oui ba petit peu la faire rigoler autant ce que au continent orchestre tu auras quand même qu'à faire rigoler nga siko ne na za boye na concentrant na besoin na yembela Jésus de Nias na zo mata au concentrer na ba masa na ngando omoni bangwa na zo ata au concentrer belé tant na mona komi près na ke luka vie na nga Blaise Polo mona bandal DG Blaise Polo pas secrétaire kuna DG kuna na orchestre ya président Ferry na CV Blaise Polo na besoin na yembela Jésus de Nias ah on a besoin yembela et ça va yo yemba nanu to tano le to sala ah na kepe taka na bimisa studio na sala ngona ba Fox na ngamona na keka na kena na luka mwana ser na ngai yaza fanatique Ferry na c'était na besoin na yembela Ferry apesa ngala studio na kena yembela pe Ferry na oxy be Blaise Polo ah bon ngo ça va na yo kitsa ngona prise to prise ayo kya ngo Blaise ay singa petit na ngai carré prise ndimi susu na ngeza laki Ferry ndima po Ferry amisa mukete na mboko parmi ba icône na ba chanteur mboko na biso Ferry Hervé Jésus de Nias azo peser taka batu loko ba velu tumba pesa onzembo yembela ye o to yeba no pesa ba Carlito ba Pepe Kale ba Mama Bilabel batu no yembela nziba ndo yembela wanzembo ba velu tumba comprendre tana ayo sanga tango ayo singa petit Jésus sepele nzembo ndimiongo yaya jongo na lala à l'aise na mila mama ya malili na lala à l'aise ya kosakana te blagiti a mi se mo azo peser na so pe banana yembeli Jésus na moni makamuna ngai ba relation comment ça Jésus m'a mené fongami na so ba relation mati niveau mais c'est belé pourquoi poni ka Jésus de Nias va fali pour bazana va fa gaz bazana mais c'est belé bazana vérité otana bazana pourquoi poni ka faire eza mama mungongo Jésus va pesa chair de poule à pambaté va pesa chair de poule pona yoka wera sona loba muta pesa faire comme chair de poule veta boulay
chair de poule c'est-à-dire so muta oyemba biloko mo bobi mala nzoto malili boye ala chanter amukete ya moninga na vanda ina ngalika mamungongo na talinga bité ebele bazoyembela ba musicien so misa kufi mona basangisi ba musicien po bayembela mutakufi ngo oyoka te ndi bayembela bavena so ba papa wemba ba kester ba mise belé oyoka te yonga bité tika na yembela nga Jésus de Nias mota ya motanga zano na vivant evevere Jésus de Nias yo mota ya mboye mwana mamari magese papa bana yo mawa ye papa mokila bato se anzambe o na boya kufa simana embela na mokili papa ya bana ebele ba ko embela bato soki akufi ba embele nde ko embela o kasinga na ebina e reconnaître yo tango zalina nous vivant faire vola yo papa ya bana yo wana pe baza ba ikone ya mboka na biso na niveau ya musique ya mbonda eza ba vena so ba boketu pokona kiena na kimongo siko ngai papa na nga basankusu mama na nga bolomba na mamongo ya makila siko bebele ba mituna je n'aura bien maman na koyema mnoka mboka la bayo kango soni mais est-ce que yo ozoye mnoka mboka la yo o ka soni to appelle la complexité on a la complexité ouais merci na on a la complexité pour nini pona ngai papa ngai na koli mama na biso mtana la exception ki mongo pa biso mama biso na obina zebola mama biso na obina zebola biso toke neti ngala to na kena bandaka te na kena village te ba sœur na ngane banda okene ba vacances ma mère na sona nozo atata ovara na ye ala exception munoko mboka comprendre ndi tondo zo pas maman je n'ai pas journal les gars na émission ya mami ilela tana oyemba mami ilela bimisa ma ya miso abi premier fois na jeune garçon zo yemba kimongo boy na ebika ba mikolo ba yemba ka me kama na bio o mabele lisa la mu ndeka okamwe ndebe mami ilela kama bimisa ma ya miso abi abina nga bienvenue succès o rappeler ngai mabele lisa tana yoki yo selinga iloko mo boy biso eza ya robotama koko papa wa bota papa na ngai epazaka musicien na c'est mika na ndako mama ko moyemba toza mutu mo be pas formal tinga na uta na sode ya shiga na pese ba mbote sika za na Suisse vena nga shiga sode o place boketu première uta sode kitambo ba vena nga shiga ba donc Camilo tana longo ba vena nga shiga na yo ya pa dudu kibinda nze momozele ga mikolo to yembi Jeff lete tanjadi to lati ba rafia to yembi ba mambi lebel ba yembeli ba waze kwa ba ibrato ba innocent ya jona to yembeliye ndeta na longo pa dudu kibinda na moni c'est-à-dire les têtes azo solola a sololi ngala lia na ngambongo nzembo te na bi jamais na ba ajo ba lia ngaka na déjà responsable na futa pala ba tunazana ba difanto na ngala futa la on dit ka mbongo te ka bola ba te ka musique visibilité po chelo rozambo ya ata yo moko na ba TV na lekana be mission mbongo na ngai moko jamais leader a contribué aux autres au bakisa na mbongo leka émission so lelo batu ba yeba ngai na yeba na ba niveau TV po ba journaliste wana pona na chaka esprit na leka ka TV na beta na olia na ngate melongi na ngai mona na ka na TV ya on lelo eza soute na kena sube émission journaliste ando tu na ngai papa komono nani ba sera na nga ba lolo mi lolo ba ponga mutafula makomo na nga bienvenue succès makase za arrête ka jinga na pese ba mbote sika za na nini na Suède motema René Makondele arrête ka jinga mamu tafula makombo na ngai bienvenue succès apo ba Mariana baye kofula tilo na ibana ba journaliste ngamona no chaka na nondi malem susu na $10 $20 na ndimina kufa na nganzala mena leka TV siko bato akome ko lobalanga yo déjà TV déjà ça va mais auto mono vraiment na clip ma ya nzembo boy po no mona na clip ba générique mais clip ma nzembo mana yembi boy nanu te mais nzembo l'été ta wana ndi mutu lelo pe sali ngai mais nzembo l'été te sel na nga ba moni ngai mais affaire egola ne pesé nzembo affaire pesé tu sikolo ba petele na orchestre affaire egola tozaka wayo ngai ndi na za boye ekoyeba na ka jour ngo tona kuta na lido zalo na studio ba produire da malema mama surprise ebimi et on te linga te ba bien avant poto yesu na micro ouais mais tant clip ebima wana ma ngamo bena o préparer pe na ndenge na ngai fona yamba mosi kitoko lokwa yo po zalo kwa liboki mpoka mo itaba fresh nde yo zali fona beauté na yo kotala yo
pour monsieur Somo na salo azo poser ba question mais c'est misa gaz mais yo mana oki muno ko misa sur la chocolat en tout cas ma na ebi to kuta na yo et ça la sous bien oya pona sepelika na biema na moni pe ndingo za ndasalo suki ma kitoko akango su kitoko en tout cas ma jeza pepele ngai na yemeli Jésus de Nias Motayambo naza na studio pona moni batu bazo benga ngande trop oboka biso na nzembo affaire oboka biso te nzembo affaire c'est silaki mais naza na studio nazo beta 3 chants na générique moko o to aza na besoin na nga era ngo ya ngoyo pona libanga comprendre numéro na ngeza 089 67 90 516 089 67 90 516 walinga benga biso donc ba belingo soutenir ye benga le numéro wana en tout cas vient na ngai Manis Tipu ki Cashman en tout cas na lala mana tong 6 ans on rappelle la Belgique Manis Tipu ki Cashman en tout cas na hôtel déjà aux hommes le na papier en tout cas merci na vie Manis Tipu ki Cashman chana epeza chanter tendai les pétroliers zali maboko bank ya uli musheni artiste maboko bank wana vie na ngai tant mère na nga kufaka ya uli musheni benganga na zo moi chwake to baina lelo te wana vie na nga kala taka mama bango te ko kufa to zala ki wana fikini to zala na vie to kabola ma wana ya assemble équipement ya ngoyo na osenga ka soutien bana poto a producteur et ça la bien en tout cas vraiment bienvenue succès yo mais Motayambo evengana kolande kali gola evengana kolande kali gola jeri gola ya o eve besi soye eve gola majesi gola oli gola yangana kole mono yolela besi so na jikira yaka komona o Jésus de Nias Motayambo ya makambo kulukira ngai na kisasa ya na koka kosisa ngote kwenda uza ya bi makambo yo Pierre to dimba mwana tetera ke mafumbe batetera baloba mboshira na likambo la jese makambo bakuluka vese kulukira nga makambo yo Jésus de Nias makambo kulukira nga na koko kate il s'appelle Pierre. Bienvenue, c'est bon soutenir artiste la minoye. Ah, bon, comment ça va partir artiste tout soutenir un peu bien qui fait encore la peau déjà déjà. Merci beaucoup maintenant sur Badibiso. Merci beaucoup mon boss papi qui est réflexion. Merci beaucoup à Michel Code Mondial. Merci beaucoup à Faz Mazam Baba B0. Merci à Blaise Tango MP. Merci à Mézé Matono. D'ici là, apportez-vous bien. Bon site de programme du Super. Papa en fait. Bonjour papa en fait. Pardon, président. Pardon, s'il vous plaît. Il y a au salon. Mec, c'est bisogno soit Kevin. Kevin, Kevin, sois calme. Les blancs Zwimbo. Les blancs Zwimbo $40. Président, un mot. Président, un mot. Président, Alida, on a vu surtout. Président. Non, président, un mot, papa. Président, un mot, il y a papa, il y a piste. Oh, président, la bisonne ensemble. Président, Alida, a dit surtout.
La nana a bon Kevin. Débranché. Rappelez-moi 233. Yokia. Donc là, juste avant cette émission sur la presse. Voilà, c'est là, s'il te plaît. Là, on a retard. Là, on a l'endroit. Faut-il finir ma cam? Là, la news, ne m'en pas. Ah. Zo va bien là. Zo va bien là. Va mettre la petite on a go mdele. La bomba. Zo va bien la petite on mdele. Aïe mais là le bas. Achame. On a triste idée. Voilà moins cher de. Yam na moins cher ala la to. Aïe il faut pas achama futama. Ça va dépasser mon likolo mabe. Ma sola petite. Pour le clip de Quand? Clip voilà. Et là on a notre petite. On a même abado.